Ne désarmez pas. Chers amis Koffiphile, Koffiette, mélomanes, vous qui êtes de la famille Tchatcho, la famille d'amour, l'armée d'amour, je voulais juste vous dire joyeux et fastueux Noël. Basi ebele tomona ata mama na biso Amazon asala les mêmes choses jusqu'aujourd'hui tozalaka na capacité te ya koreconnaitre bana ya papa Wemba oyo abota avant te. Donc eloko wana ezali na basi ebele. Lelo mama si bato bakanisaki kaka keno bana bazobima, bana bazobima, bana bazobima te. Ezalaki kaka kobima te, esifalaki siko rassemblement ya bana wana bafanda esika moko, balia esika moko, basepela pe na papa na bango, ba enjoy pe mokie na papa na bango. Yaya ekozala pe bana wana mama na bango azo manipuler bango. Wow. Hey, la, la, la. Oh. Wow. Hey, la, la, la. Oh. Mama wa Taifa, Jika TV. Joyeux Noël et bonne année na babone nyonso ya Jika TV News. Joyeux Noël et bonne année na ba griffe tu ya monde entier. Joyeux Noël et bonne année na ba Kofiette, na ba Kofiite, bango nyonso ya monde entier na pesi bino ba, bino mbote. Joyeux Noël na ba le vrai ya Mama Si, ba o nyonso balandaka biso na monde entier, ba o bazali ko s'abonner butu pe moi à travers ya kolanda bémission na biso. Totombeli ba joyeux Noël et bonne année 2024. Joyeux Noël et bonne année 2024 na boss de boss FT bipa yozali tika ya malamu ekomela yo na 2024. Bolamu Nzamba lola accompagne toujours na motema malamu oyo oza nango. Joyeux Noël et bonne année na bami fidèle ya Jika TV News. Baye baye maka, ba komantaka, ba partageaka. Joyeux Noël et bonne année. Ceux qui n'a souhaité le bino joyeux Noël et bonne année te naza ingrate. Joyeux Noël et bonne année na Fabrice Mandela sima ya caméra. Joyeux Noël na bana nanga Emmanuela Kitwa, Donsi Kitwa. Joyeux Noël na bino nyonso. Papa Joseph Magloire na kati Allemagne, joyeux Noël na yo. En tout cas joyeux Noël et bonne année na Nadia Jobé la femme selon Jésus-Christ. Joyeux Noël et bonne année na bébé Matanda. Matanda TV, joyeux Noël et bonne année. Merci beaucoup en tout cas. Lobby ezalaki Noël le 25 décembre bandeko tomonaki makambo wana nazobenga nanu le vrai de Mama Si bino nyonso boya. Ba le vrai ya Mama Si boya, ba Kofiette, ba Kofiette nyonso boya. En tout cas tozobeta lisolo ya esengo, tozobeta lisolo ya bambula na bambula nanu tomona image ya bongo te, mbala liboso tomona image ya bongo yango eloko ya bongo ekoleka biso kana mopepe boye pia te. Esengeli totelema pe tosalela yango analyse ndenge tozali kokende na suka mbula, tozali koclôturer 2023 na bisengo alole tobinela mokonzi. Tozali koclôturer 2023 na bisengo alola na ba bonté, atako ba kote mosusu mitema ekozoka, kote mosusu bato bakosala na mabe, kote mosusu bato bakotika bato bolumbu mpo na koyinana, kote mosusu bato baza kopublier bato dans le néant. Kasi mpo na bolamu na Nzambe, mpo na kimia mpe esengo ya tata Nzambe, tozali kosepela elongo na basango malamu. Tokoyelaka bino kaka basango ya mabe te. Esengeli toyelaka bino mpe basango oyo eza kotutisa motema na biso gu, gu, gu. Motema na biso ekotondesamaka na esengo, motema na biso ekozalaka toujours na esengo. Nakoloba ba joyeux Noël na Maria kitoko ya bakitoko na Suisse, moko ya bamama Si. Joyeux Noël et bonne année na ba charme. En tout cas, natombeli yo, namonaki kuna eyindaki mabe yaya, bainvitaka kaka balobi l'invité n'invite pas, soki moyen ezali bo invité nge kosala nga bien. Ba charme ba joyeux Noël et bonne année na yo, nazali komona mère de garçon, napesi yo joyeux Noël et bonne année na yo. En tout cas wana bilombe bao ba partageaka, bao ba aimaka, bipai nyonso bakopesa sango malamu ya mamasi wana, balobaka ba combattante ya mamasi, nakopesa bino ba ingeta na bino e soki toke na sango malamu nakopesa ba alleluya na bino. Nakomona en tout cas ba jumeaux noko na biso topesi yo mbote wana, nabosani te JDK Mopao noko international noko ya bana, joyeux Noël et bonne année. Mikolo oyo yo koloba, okoloba na bango kaka mibeko, c'est la loi na kati ya France. Oyebi mobeko te, yebela mundele akotalo na liso, apesi yo na droite, abotoli na droite. Yo moto moyindo okoyeba te, ofandi na mokili ya bapaya, esengeli omibeta mibeko. Bien sûr, merci beaucoup. Bozwa bibonga, bofanda, tokobeta nanu sango ya esengo. Lobi tomonaki photo moko mpe video moko ya esengo oyo depuis tomona vie ya Koffi Olomide nanu tomona yango te. Soki moto amona yango, asengeli abwakela nga na commentaire, alobi na bonne année intel, parce que na réseaux sociaux ata na bane na bane eza na eloko moko te ebunga. Eza na ba spécialiste na recherche na réseaux sociaux, bakendaka koluka eloko ata oyo ezalaki na 1960 quelque, ekoya kobimela biso na 2024, tokomona yango mpe ekokɔta na bandako na biso. Soki foto ya motindo tomonaki lobi ezalaki, en tout cas bino bokobengela biso, bokoya nango, bokotiela biso, tomona yango, ekosala bien. En tout cas longonya na mama si, tokozanga kopesaka yo merci te. Eza te ke mpo oza spécialité te nde kocorriger ba belle-mère ebele na lopoto babengaka bango bamarâtre, aye kozongisa bango na nzela. Basi ebele babala mibali, bakuta mibali na bana na baaksida, mpe mibali mosusu babota bana, bango baza na kati ya bandako. Basi wana balobi ete bana oyo kaka nga na boti nde bana na nga. Likambo wana elekani kaka epai ya mama na biso oyo akenda te. Basi ebele tomona, ata mama na biso Amazon asala les mêmes choses. Jusqu'aujourd'hui tozalaka na capacité te ya koreconnaître bana ya Papa Wemba oyo abota avant te. Donc eloko wana ezali na basi ebele. Lelo mama si, bato bakanisaki kaka keno bana bazobima, bana bazobima, bana bazobima te. Ezalaki kaka kobima te, esifalaki siko rassemblement ya bana wana, bafanda esika moko, balia esika moko, basepela mpe na papa na bango, baenjoy mpe mokie na papa na bango. Yaya, ekozala mpe bana wana mama na bango azomanipuler bango. Yebelaka système nini yo okotambola. Soki olingi mobali, linga bana, olingi mwasi, linga bana, parce que d'office bana ya mobali baza bana na yo. Yo na mobali soki bobalani, bokomaka eloko moko. D'office bana ya mwasi baza bana na yo, parce que yo na mwasi soki bobalani, bokomi bana mutu moko. Bana wana bakobenga yo papa officiellement e bana wana bakobenga yo mama. Ozala oza na 15 ans, ozala oza na 17 ans, ozala oza na 18 ans, tant que ondimi papa na bango lokola mobali na yo, bana na bakobenga yo mama. Tant que ondimi mama na bango lokola molongani na yo, bana wana bakobenga yo papa. Nabetaka lisolo ya royaume, toza na besoin ya korappelaka bato baroyaume te. Le temps passé ne revient plus. Nabetelaka bato lisolo ya royaume passé, empire oyo ebengi ebengana bato ebele bapusana na royaume wana te. Royaume wana ezalaki kaka na quelque bato oyo bakatelaki bango mundelo, balobi ete bato nde bakokɔta na royaume wana. Mais ezalaki na ndeko mwasi moko, reine moko na nkombo ya Cindy Lekere, mama si ayaki, alobi ete non, bipai nga nauta, éducation ya mama na ngai, molimo ya mama epema na kimia, balakisa nga na libota esengeli kosangisa bana nyonso. Papa Kofi Olomide, makambo yo okosala ezali mabe. Nga en tant que molongani na yo, esengeli osangisa bana nyonso. E tokoyeba ndenge nini soki nde ebandeli ya baproblème yango wana? Tokoyeba ndenge nini soki yango nde chute ya royaume passé? Ntango mama si adécider, alobi te, mwa bokaboli, mwa mundelu na katikati eleki makasi, tia bana nyonso na égalité, azala moindo, azala pembe, azala yebani, azala yebani te, azala mokuse, azala monene, tia bango na kiyungulu, na tatami moko. Moto aleki moninga azali te, bana nyonso bazali lolenge moko. Soki na kimbanda wana nde tokoloba ngai nazali na mwa bafwenge. Soki na kimbanda ngai nakoloba ete ngai nazali miss mannequin. Soki na kimbanda ngai nakoloba ete ngai nazali mpenza mondele. Soki na kimbanda ngai nakoloba ete nazali mwindo ya ngolo. Soki na kimbanda nakoloba ete mwasi mwasi nde nzoto. Mais na bana, badétail wana ezalaka te. Mwana ya mwasi mwindo epai na biso azali mwana, mwana ya mwasi ya pembe epai na biso azali mwana. Yango tokomona ke, Kenaya Kofi Olomide azali Congolais sénégalaise, ezali mbuma ya Sénégalaise na Congolais oyo azali Kofi Olomide. Bozali komona ye mwindo ya ngolo, ye mpe miss. Bana ngo ya Kofi Olomide balingi mosala kimaneke awa, okondima te. Ye mpe miss aye asangani. Fabrice Mande, bwakelanga nano image ya esengo, image ya incroyable oyo nalobaka. Nani azali na photo ya royaume passé elongo na bana nyonso ya Kofi Olomide? Apesa nga. Ti lelo, depuis nabwaka défi wana, mutu moko te apesa nga photo ya royaume passé na bana nyonso ya Kofi Olomide. Moto aza te, mutu moko te apesa ngai photo ya princesse ya royaume passé na bandeko na ye, eza te. Tozali komona kaka na baoyo ye abimi na mama moko. Mais lobi, première Noël, elonga ya mama si asangisi quelque elongi ya bana ya Kofi Olomide, esengo moko incroyable. Fabrice Mande, etiela ngai image wana, bongo tozonga, totya commentaire. Wow. Hey, là, là, là. Oh. Wow. Hey, là, là, là. Oh. Ne désarmez pas. Chers amis Kofiphile, Kofiette, mélomanes, vous qui êtes de la famille Tchatcho, la famille d'amour, l'armée d'amour, je voudrais juste vous dire joyeux et fastueux Noël. Couple elongwa boye mpo ekóma lolenge nini? Famille elongwa boye mpo ekóma lolenge nini? Ya solo, tomoni Diego te, tomoni Aristote te. Baza mikolo, baza mpe na bachéri na bango. Journée alobi mpe peut-être bakendaki mpe kobima mpe na bachéri na bango. Mais quand même tomoni Miss Univers, tomoni Kenaya, tomoni bana ndenge basangani. Couple elongwa na lova boye mpo ekóma ndenge nini? Wana nazopesa nanu ingeta na ye moko Tigre Molodo Elenambe wana na mama Rebo Chulu, bango mpe nde bakopesa sentiment na bajeune ya lelo koloba il faut kolove na vie, à part vie ya kolove, parce que ntango boolove na bolingo, développement ya makambo nyonso ya vie eyaka na pete. Ntango boa na love na vie. Réussite ya ba projet nyonso ya vie eyaka na facilité. Mais soki na couple love eza te, nyonso bokosala eza zéro. Iko boule, iko pamba. Esengeli na vie ya couple love ezala. Yango nalobi couple elongwa boye po ekoma ndenge nini? Couple ekoma ka couple ya moziki. Couple ekoma ka couple ya matalana. Système ya réseaux sociaux te. Esengeli ndenge tosalaka na ma réseaux sociaux ezala pe na vie réelle. Voilà. Bravo Mamasi. Bravo na yo Ingeta. Tu as bien travaillé. Le travail vraiment ce que tu as fait, c'est incroyable mais vrai. Je ne cesserai jamais à interpeller biso basi. Destin na yo eza kaka te ke okutaka mobali oyo abota te abala te. Yaya, peut-être destin na yo Nzambe akotia mobali oyo déjà abota. Ezala mama na bango akenda, ezala mama na bango aza na bomoi. Yaya etali yo te, yo luka nde bana wana bazala bon terme na papa na bango point barre. Histoire oyo ya royaume passé epesa biso mateya. Mama si nzoto. Lokola bazang eza couple ya balanga nzembo. Yoka kapele ebetami na lisanga love esalemi eza koloba te ke non, ah, bana baza wana te. Mobali alongwa na vie ya kimia, mobali alongwa na stabilité ya lolenge wana, akoma na stabilité ya ndenge nini? Venez encore parler, venez encore juger. Parce que tango toyaka, tozaka pe na ba vie réelle na biso. Biso tozotala tolobi te. Tata oyo azala na kimia te. Siko na tuni mobali oyo aza boye yaya. Lobi lobi danseuse moko akoseleki ya violanga. Parce que mama si eza sac à main. Mukaba, pantalon na ceinture ya Koffi Olomide. Na yo danseuse tango okendaki kosimba bikila kila na yo ke nazokende nazokende nga na ke mission po balinga nga yaya tango ozoya ozokutana na elombe mwasi atelemi na porte alobi tu vas passer par où? Tu vas passer par où? Noël moko extraordinaire, Noël moko incroyable. Je vous souhaite na ba famille na bino vous vivre vie wana. Oza na kati ya couple, oza na kati ya libala, ça ne marche plus. Osali ba effort, ça ne va pas. Ezala mobali, ezala mwasi. Bonheur ya se ya moi. À part bambongo, à part bandaku, à part kolia bien, à part kolata bien, kotia ba bilamba ya bonheur oyo eleki bonheur nyonso, à part koyeba Nzambe. Bonheur oyo eza extraordinaire, eza kozala na moto alingi yo. Flèche retour. Complicité entre vous deux. Meilleur bonheur. Si vous êtes ensemble, même idée, même idéologie, bandako, mituka, nyonso, bokozwa yango na facilité. Bokozwa yango na facilité. Et puis image oyo batieli biso eza mino moto atia yango, Miss Univers ye nde atia yango epa na ye. Et puis image wana eza suivi na message moko. Tango kolanda émission oyo, tia matoi na yo olanda message mino atie à travers image oyo ya entrée na ye. Je crois Fabrice akozongisela biso image ya entrée ya mino. Ndenge azokota na restaurant wana, place bakendaki ko dîner na papa na ye. Ndenge basimbani na papa na ye, atie maloba moko boye. Maloba wana epikenga. Est-ce que okotia litoi na yo oyoka maloba wana? C'est inutile de venir écrire. C'est inutile de venir parler. C'est inutile de venir, je ne sais pas, faire des vidéos. Mais il y a des paroles qu'on peut mettre. Et ces paroles-là, équatiré biso. Toyeba, na vidéo oyo mutu alinga apesa message ni. Na video oyo moto alingaki apesa message nini? Oyo nayoki na ebandeli. Na kati ya mokili oyo etondi ba hypocrite, na kati ya mokili oyo etondi bato ya mabe, moto na moto azali komipesa place na ye. Ba misusu mpo basala baninga mabe, ba misusu mpo ba détruire baninga. Mais biso toza wana. Message wana etouchaki nga, eza mwana Koffi oyo tozalaki na difficulté ya koreconnaitre ye. Eza mwana Koffi oyo tozalaki na pasi ya koreconnaitre ye. Mais mwana wana ye moko nde atieli biso image ya Koffi Olomide, ye moko atieli biso image ya Mama Si, ye moko atieli biso image ya ye na bandeko na ye. Image oyo totikala nanu komona te. Et apprendre biso. Et apprendre biso. Biso baye totikali. Eloko eza grand maman na leçon pour nous. Et apprendre biso. Faut savoir aimer. Et bino bato bozwaka makambo likolo na mutu. Obosani ke toa na katikati, toa na suka. Oyebi te likolo yo omoneli likambo wana, katikati nango solo nango eza ndenge nini, suka nango degré ya solo nango eza ndenge nini, yo oyebi te. Il y avait quelqu'un qui est venu écrire. Il fallait royaume passé baboya bino. Quand je parle de royaume passé, les vrais bazo comprendre. Il fallait royaume empire passé et rejeter bino. Po Koffi Olomide atia bino pe kaye bakiazaka na bana. Bino bokanisi ke soki royaume passé et rejetaki Koffi Olomide te. Bino ezalaki ata na moto alingaki ayeba bino. Les aigris, les sorciers, les Kadiam Pemba, les satans en personne, venez, venez, on va vous parler. Tango bozoloba boye, bozomipesa réponse bino moko. Ça montre que royaume passé epesa bango nzela bayeba bango te. Kitoko makasi. On peut avancer. Balakisi biso tokomi na suka. Tango oye kotia commentaire ya boye, yo moko mipesi réponse. Donc il fallait que royaume passé eleka po bango bazwa nzela. Ah oui. Soki royaume passé ezalaki bango bakokaki kozwa nzela te. Pourquoi royaume passé ezalaki yanga yanga? Tolobi mama akoloba keno nako ko s'approcher na bango te. Mais est-ce que mwana pe na bandeko na ye akoka ko se rapprocher na bango te? Mwana pe na bandeko na ye propre akoka kokanga ta photo na yaya na ye ya kitoko. Akokaki mpe koloba te Noël oyo naoluka yaya na nga, Noël oyo naovoyage na ke Kinshasa, Noël oyo naoke Londres, nakanga ta photo na yaya na nga, na fête ensemble yaya. Toyebi bana basi ndenge bazala na bolingo. Hey! Ezalaki problème ya mate ekotaki depuis bomwana. Yo nde okokonza, yo nde okorenye. Bino moko bozomipesa bomipesa ba réponse, tokomi na suka. Bozomipesa ba réponse na bino moko. Tango oye kokoma wana, ezala oza na vrai profil, ezala oza na faux profil. Tango oye kokoma ka bongo, omipesi réponse na yo. Il fallait royaume wana eleka po bana wana babima, parce que soki royaume wana ezalaki elinga bana na balinga bamonana te. Parce que question ya royaume wana ezalaki problème ya koloba à part bino mutu mususu aza te, à part bino mutu akokamba royaume oyo aza te, à part yo, à part ye, à part ye bino kaka royaume oyo nde eza ya bino. Il faut elobela bino ebele. Il faut elobela bino ebele. Tango ozokende kokommente kuna, yeba ke yo moko omipesi réponse. Parce que soki royaume wana ezalaki bien, tolinga tomona ata mwana, ata mwana na bandeko na ye. Tomipesa ba réponse biso moko. Yo moko oye kotia commentaire, mais yo moko nde oza na réponse. Commentaire na yo ezopesa réponse mbala moko. Yo ye na commentaire wana na ndenge akanda, na ndenge akonyonga, na ndenge akobebisa image, mais yango moko ezozongela yo. Bravo mes étoiles, bravo tout le monde, bravo bato balandaka JK TV News. Bo continuer ko s'abonner, janvier ekoma na suka te tokokisa 10K. En tout cas, janvier ndenge tozokota 2024 janvier ekoma na suka te, objectif JK et 10K plutôt na JK, objectif na biso eza 10K esala biso bien. Merci beaucoup na les vrais nyonso ya mamasi, bamoure ya bonne musique, bato to bakolanda biso, bato to bakolanda émission na biso, boaime, bopartage. Bacommentaire na bino ya mabe esala nga ni chaud ni froid. Preuve ane na efasaka yango te, natikaka wana evimbisa yango, parce que ntango yo oye kokomante, YouTube akomona te ke yo okomantele nga mabe te, akokonte ke émission bato basepeli nango bakomante. Surtout so okomantele nga na lingala na français eke kitoko. De préférence boaime, bolike. Je vous aime, je vous adore. Joyeux Noël lisusu na bandako na bino. Joyeux Noël na boss de boss FT Nzambalola amona bino. Bye bye.